Sengoku is Ali Yangaya. Yangaya. Mbuta Yezu Likolo. Mbuta Yezu Likolo. Yezu Alobakana Baye Koli Baye Mimi. Ape Sibangon Bonsala Alobaki. Bolo Mwana Yerusalem Ete. Bolo Yela. Banante Ntakona Koutinda Bino. Tata Koutinda Bino. Oya la kelaki elimo santo ya na bino sikaboye mpopo zo elimo santo te mpopo te ya wana bozo sala boye mpopo zo elimo santo etango ya lobi bongo alobi kozala batemo na ngai na Yerusaleme na Yudea na Samaria pete na suka ya molongo suka ya mokili Nansima abouti. Tant que abouti, banzelo babale baye, mpo baye kotikaka kotala ye, balikolo, tant que ya zali kobuta, alobi bato ba israelita, bozali kotala kuna na likolo, pona nini lokola soko, ye zango azali nanu na bino, Azali lisusu te lokola bomoni ya buti na likolo akozonga na nsuka ya molongo se ndenge ya mataki wana yango wana bino sika bozali toloba na lopoto en attente de l'Esprit Saint yezu alobi na bino soko bozwi elimo santo bokozala batemo na ngai yango wana bino mpe Atawa bozali ba jeune na eno, parce que bozali ba jeune, bosengeli kozala batemo ba Yezu. Awa na Kisasa, na Congo, na ba quartier nyonso ya Kisasa, bozala batemo ba Yezu Christ. Bozala temo ya Yezu Christ ezali nini? Ezali? Ezali? Kozala ba Témoin à Yezu Ezali, être témoin de valeurs, des valeurs du christianisme. Témoin à Bondeko, témoin à Bolingi, témoin à Banaba Mayele, témoin à Banaba Bako Sakarakela Cité, témoin à Makamouman Somalam, Oyo Yezu Ayaka Kote Abiso. Bozala batemo na dango banzeneneke ya yango bo sala mosala mabino na mayele bo sala mosala mabino bo bana ba Kristo bana ba antivaleur te ezali bongo te yango wana nga naza na mesi mosusu kuna natiki bino o nalobi na bino bopesa baninga kwa balanda sika tango ya kozala temo ya ba valeur aujourd'hui oyo Yezu apesaka biso oyo Yezu ateyaka biso mpote tozala ya solo ba Kristo tozala ba yekoli ba Yezu tozala bato bayeba kolanda Yezu Kristo mpe na nguya ya elimo santo tokozwa ebele ya makambo Tango bo na mwani kula mpenza Masanga ezali koya Oyo bino bo komele Kasi bolo tisate ya Komele na fiet fiet bo sepela Moke na eyenga Po ezali eyenga enene Yezu abuti likolo Ake kolengele biso esika Mpo te to landa yena biso pe To zala na yekuna tozala na ye pembeni na ye tozala bongo te na suka ya bileko na bileko tozala ya solo mokonzi bana ba mokonzi bana ba tata boko tokomona ye mikolo minso tokozala na ye tango inso lokola tolandi ya alanse mikolo minso tokozala pe na ye kuna na likolo
Motazali na mato ya goyoka. Ayoka. Koyazali na motema ya kundima. Amen. Zambe wa bokasi bonsoa beni sabino. Tata, mwana, na elimu santo. Amen. Voilà, bonne fête. Hein? Maboko ane bongina tata cardinal te. Tombete la maboko ndenge sengeli. Na message ki toko oti ko pesa biso. Beta maboko na oti migolo te. Tosu bongi ya tata. Tosu bongi ya tata.